Moni conseil du Fatshi Béton. C'est l'homme de la rue. Mpo soki moto ya mayele anga aloba Fatshi mabele poloso ekobota. Oh, na beto ebotaka. Na beto ezalaka na babeto, ezalaka na baparasite, basinga courant eleka mpona koinstaller ndako, babarre de fer, bafil de recuit. Mais mpo bato badévelopper mboka, bakotonga na mabele, bakolona na mabele. Même Bible elobi: «Je vous donne le pouvoir de transformer, de retransformer la terre.» Mais ce que bino bwana président béton a béton, eloko eproduisaka eza te. Yoka, chef de l'État non seulement informé te, mayebi mpe Kongo te. Territoire lokola ya Beni ya moke, bekoza na 20 village. Mpo ndesi bakolobaki. Mpo nalasaka Félix mamba oloba yebi neti territoire ya Beni eza moke awa. So territoire ya Beni eza na 20 village, seki Masisi eza na combien? Te, wana sikoyo Roger Ting te, wana Ntingi Mpululu. Azalaka député kombo Ntingi Mpululu na? Oui, azali. Ah, parmi les 500 députés. Fona vérifier, soit bacréer sikoyo. Okoboya mabe, ozali kambo na ye. Te, nakoboya te. Mutu nayebi te, okondimisanga mutu nayebi na makasi. Nayebi ye te, nayoka te. Badéputé balekaka na perchoir, bazoloba. Siko ngai namona motu kombo. Kasi ndeko Noel alobi loko aza député te, apasse par un député mpona akende nango. Omona aza kulutu na nga moko bo ayebi ngai. Bimisa biloko, mema ngambo. Nalobi boye: député alekaka na perchoir. Ntango alobi, bato bamoni ke député ye wana, kombo na ye par exemple ndeko Jimmy. Siko député totanga alandaka baplénière nyonso. No namona place député abongwaki koloba te, nayebi ye te. Ntingi Pulu aza lokola babasi lolongo. Na ndenge nini? Bato baokosa population. Ntingi Pululu reçu par Kabund et Mboso mardi. Soki atie tembe, je vais donner des preuves. Tu as des images? Nayebi so soki bafongoli monoko, bango misato, Kabund, Mboso, Ntingi Pululu, natie baelema. Un député soi-disant nganga mayele, tala biloko azomemela biso na kati ya parlement. Tala baproposition de loi bozoya nango mpona kokabola mboka. Ce petit monsieur là, un Américain, azoya na proposition de loi moko mpona kokabola bacongolais. Un monsieur nayebi te soki abima député. Badéputé nommé nde bango oyo. Biso toza na besoin unité nationale. Un député nommé ake na nsima ndako, babengani na monsieur wana, un Américain o États-Unis d'Amérique, akoka soki okeye kofanda te. Bayawa bamemela biso bajaka baproposition de loi oyo ezoya mpona kokabola mboka na biso. Lelo totikaki bino, moi personnellement natikaki bino. Lelo bosala babêtises na bino, bokende osala lelo na Assemblée nationale, mais boyebaki bofungoli guerre na bavrai Congolais. Bavrai Congolais, bomema biso na de père de mère te. Baaméricain babetaka tolo, naza Américain, balobaka Américain de père et de mère te. Très bien. Babetaka tolo, naza Américain mpo aza Américain. Très bien, merci. Pardon. Ekozwanga bien. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ata batie yo na ndako ya bangulu, batie yo na libulu ya bangolo, bapakoli yo dongodongo, okokóma musielu te, okoglisser te. 2023, soki élection eza te, ndenge yo olobaka Kabila 2000 élection eza te, Kabila akei. Ndenge yo mpo tokende, soki osali aventure, soki no batanga yo toboma bato, tuna Kabila lisolo na biso. Tu vas marcher sur nos cadavres. Nga na akabundi te. So Kabila aleki le 17, le 31 décembre 2017, nateki politique, mais tilo nazolinga zwa poste biso oko. ABC One Television. ABC One Television. ABC One Television. Merci, mesdames, messieurs. Mbote na bino banso balandi ya ABC One. Toyebaka c'est Jésus-Christ qui est le number one. Ndenge nayesaka bino, oyo ezali misa moko, bosabonaka massivement na chaîne na bino pour ne rien rater. Nalobaka soki okoti kaka, ofini koto balokomi s'abonner, okoti wana ekomi noir, et puis kobosana te cloche ya notification, ofini yango mpe pour à chaque nouveauté ya baémission na biso ezalaka, ozala toujours notifié, otalaka yango. Merci na papa Yvon Mabanda kuna na Reine, monandi monene ya ABC One. Nzambe apambola esika ozali. Merci également bandeko nyonso. Alors boyebi ke messe na biso tolobelaka toujours, tobrosaka actualité politique ya République démocratique du Congo. Boyebi lelo koleka to ya pas longtemps, bato batelemelaka loi ya congolité oyo baverrouillaki présidence, babaki de père et de mère Congolese people. Donc mpona oyo accéder na baposte lokola baprésidence wana, esalaka mwa polémique. Mais lelo tomoni. L'initiateur nango Noël Tshiani, parce que baaccusaki ye plus tu n'es pas député, tout consort. Bas'associer na ndeko Ntingi, bakendaki akotisa yango pour que alégaliser yango, keleka na parlement. Et puis tokolobela état de siège, hein, état de siège yango, où en sommes-nous? Tokoka bamassacre kuna susu na Beni yango, baituri, on ne comprend plus rien. Est-ce que mboka yango ekokende ndenge nini? Donc jusque là ça commence à nous dépasser na makambo ya mboka oyo. Donc mpe tokolobela mayema tali mpe loi mpe makambo ya CENI, hein? Mwa tokobrosser ma biloko mike mike, makambo ebele ebele oyo mpe etali na makambo ya levée ya immunité ya Matata Paul le sénateur wana, mpe ekopesa mwa kokoso, parce que tomoni Jacques Njoli mpe asali mwa badéclaration moko, accusé mwa bureau. Donc tokolobela yango na émission ya lelo. Alors naza na esengo lisusu koyamba mpo na bino baactiviste, hein, boyi bango na momesano. Merlin Vuvu, mbote na yo d'abord. Mbote ndeko Jimi, mbote na balani nyonso ya ABC1, mbote na mama na mikili. Biso toza tokobunda. Toza mpe yo moko te, toza na ndeko. Se présenter s'il vous plaît, excusez-moi, pesa micro. Mbote na yo. Mbote, ngai nkombo na ngai Joel Ituka. Ah, ndeko Joel, excusez, pardon. Ok, Joel, boni santé? Santé eza mwa malamu, mais mboka nde ezotambola bien te. Yo oyebi etumba na biso ezalaka mpona basanté ya biso. Mboka eza bien quand même, kala mingi te saka loso ekokita 10 $, omona yango te. Nde na Facebook te, oyo alingi asomba carton ya soso 10 $, aluka place batie arrêt ya Facebook, amati mutuka Facebook. Oh, donc nyonso bakoloba oyo nde bakoloba soso bakomi béton. Mais comment ça, cordon Jumi, tovivaka na yo na Kinshasa. Tia micro bien. Oyebi baréalité ya Congo na ville ya Kinshasa. Yo so oyebisangaki soso ya 10 $ wapi? Oh. Eza nango baillusion. Basubventionne baopérateur économique wana te. Bacoopérer na FEC quand même. Acoopérer na FEC, FEC aza d'accord te, basubventionne bato wana te. Mbongo bakokaki kosala ke bato wana bazwa yango to basubventionne bato wana, Tshisekedi apréféré na ye asomba bajeep po acorrompre badéputé nationaux. Sikoyo bacommerçant wana bazwa bambongo na bango, bake basombi biloko. Bomba biloko, bomba na biloko, bomba biloko nanu tobandi kotwale, d'accord. Tosala mpasi, cordon Jimi. Biso santé eza nango mwa bongo, mais mboka eza bien te. Mboka na pante. Mboka eza ndenge ya mongulu alobaka, mboka ya na pante. Mboka eza na cric. Na cric. Oh my God. Très bien. Voilà, merci Merlin Vouvou. Ah, tobana na état de siège. Balobi ndeko Félix akendaki kuna, alobi apesi, alobi en tout cas félicitations FARDC, donc état de siège kitoko. Donc okenda ye, tomoni massacre na Ituri, tout le monde ne comprend plus rien. Qu'est-ce qui se passe au juste? Est-ce que état de siège oyo c'est mythe ou réalité? Nayebisaki yo ndeko Jimmy, ndeko Chilombo aza d'abord na conflit contre ye moko. Na ndenge nini? Mais akoloba makambo, soki moto akoloba makambo ayebi te. Lelo alobi boye, nani alobaki mafia eza na armée? Ye te. Même pas 2 semaines, oh, soki eza na place oyo baretrouve bapatriote solo eza na armée. En fait, il voulait dire quoi dans deux discours? Abi mafia ya Congo mobimba eza na armée. Nsima alobi te, so okuta bapatriote solo. Patriote, ça veut dire l'amour extrême ya mboka, ya patrie. Tu traites le même gens oyo baa na amour extrême ya mboka d'être de la mafia, mais en même temps ozolobaki baza na amour ya mboka. Donc Félix Tshisekedi est en conflit avec lui-même. Lui-même, contradiction na contradiction. Deuxième chose, Félix Tshisekedi a le problème de termes et de sémantique. Avant na poto, mais ba définition ba mot ebele na extension comme en compréhension ayebi te. Ekolupe. Il dit, écoutez, alobi Kamerhe, c'est un homme honnête. Et intègre. Intègre. Comment un homme intègre et honnête dans un état de droit peut se retrouver en prison? Donc quelque part à quoi accuser? Donc, en d'autres termes, un homme honnête, correct, c'est un homme catholique. Parce que bele bayebaka définition mot catholique te. Mot catholique elakisi propre. Parce que boni moto aza catholique akozala na prison? Yango babaka ce n'est pas du tout catholique. Ouais. Donc c'est ça, ce n'est pas du tout catholique, ce n'est pas propre, ce n'est pas bien. Ce n'est pas juste. Ah. Parce que moto aza catholique, il est en prison. Donc le wana akoprouve innocence ya ndeko. Alobi bajuge. Que yango na bit accusé na ba juge pour vous dire que nalakisa que Félix Tshisekedi aa na problème ba terme mpe basémantique ezokodéranger ye. Et puis il est en conflit avec lui-même. Donc so Félix avandi, aswanaka na ye moko. Soki avandi, mona bando miswana ye moko, bato tobaka monologue, eh? Monologue. Mosusu ezalaka mpona raisonnement, mais ye aswanaka na ye moko. Alobi la justice est le ventre mou de la dimension congolaise. Qui a nommé ces juges? Ye moko. Tolela fe na biso Kasongo Mwewa, banda kotanga baordonnance. Tolobi ana Martin Fayulu. Kasongo mema yama yama. Eh, tolobi nomination eza correct te. Tolongola bato ya Kabila. Ndenge Kabila azalaki mpe Nzambe, azali na ezini, asalaka bato te. Tolongola bato ya Kabila. Après quelques mois, même pas une année et 2 mois, Félix nous dit que cette justice demeure le ventre mou. Qui a nommé ces gens? Donc il est en conflit avec lui-même. Il est en train de nous embrouiller, de chercher de nous mettre dans la rue pendant que c'est lui qui est dans la rue. Ça, c'est un. De deux, Félix décrète l'état de siège. Nous l'avons dit ici. Ye moko Félix a expliqué biso bacontrat baobengana baexploitant minier artisanaux na Lualaba. Banani baoganye bacontrat te? Félix alobaka vérité, awuti na bitumba ya bosolo, tata na ya bundi ya solo. Ayebisa biso babenganaki baexploitant artisanaux bao bayebi artisanaux, bao bana bamachine te, eza société te, mais bacongolais, tant que baautochtone, ils ont droit, la loi leur donne le droit d'exploiter aussi. Babengani bango. Félix ayebisa biso banani bazoka exploiter, eza basociété nini, eza famille nini. Natangi deux choses nabi société na famille, badéforme banabi bien famille. Félix azoto famille wana, nga na otanga famille ya mibale. Ya mibale, Félix alobi état to c'est non, l'état de siège au Congo, ça va rien résoudre. Le problème est tellement profond que l'état de siège ne va rien résoudre. Par exemple, tolobi combien de fois que la guerre à l'Est, c'est une guerre asymétrique. Une guerre asymétrique, c'est-à-dire bozobunda na binemi oyo boyebi te. So tuni Félix, banani babomaka na Est? Ba ADF. Na Ituri, ba ADF. Na Sud Kivu, ba ADF. Mais est-ce que réellement ezalaka ba ADF wana Nalobi na yo. Ezalaka nini? Prenez maintenant les rapports ya gouvernement na barapport internationaux, okomonaka ya 120 groupes armés. Est-ce que les 120 groupes armés eza ADF? ADF, c'est un groupe, mais s'il s'agit de 120, donc il y a plusieurs groupes. C'est là qu'on dit que c'est une guerre asymétrique. Patrick Muyaya l'a Ministre dit. Et information. Donc ça dit, il a donné la Porte-parole au gouvernement. Il a donné la position du gouvernement. Et depuis Félix en a pouvoir, c'est lui qui organise les conseils des ministres dans la position du président et du gouvernement. Qu'ils ont compris maintenant que cette guerre, c'est une guerre asymétrique. Mais en fait, Zeno, on le mot très bien, on dit, et depuis qu'il est au pouvoir, ceux qui sont dans la 52e session, il y a un conseil des ministres, c'est-à-dire à cause de la 53 à assister. Mais Kanambe abanda ko assister. Mais est-ce que Ndeko Félix a un droit ko bakende si aye ba faire parce que assister dans le conseil des ministres? Mais là, il y a Patrick Muyaya. Il est le porte-parole du gouvernement. Mais c'est lui qui préside les conseils, c'est le président. Donc quand Patrick Muyaya parle, il donne et la position du président et la position du gouvernement. C'est-à-dire la décision du conseil des ministres est présidée par le chef de l'État. Donc Félix ayebisi Patrick Muyaya na gouvernement, loba que guerre wana eza asymétrique. Pourquoi maintenant Félix ne donne pas raison à nous autres, à Fayoulou et aux autres? Nous les activistes, nous avons dit que c'est une guerre asymétrique. Parce qu'ici, nous avons des autorités, des généraux dans l'armée et comme dans la police qui exploitent le minerai cité dans plusieurs rapports. Où sont les permis d'exploitation? Donc en fait, les multinationales utilisent l'homme congolais, les autorités congolaises, pour piller le Congo. Et c'est pour cela, pour que tu comprendre tout, Félix Tshisekedi question. Taba bengani exploiteur artisanaux na Lualaba. Famille nini na ba entreprise nezwi ba marché wana? Po bocomprendre ke Yansen ndenge alobaka. Général Yassens. Avant indépendance. Avant Kabila, égal après Kabila et égal après Kabila. Ah, ndeko Joël, état de siège. Est-ce que bandeko bakomituna? Est-ce que état de siège oyo ezalaki etiamaki mpona sécurité ou bien ezali ndeko Félix akotia mpona affaire exécuter plan B? Non seulement kaka mpo ndeko Tshisekedi a exécuté plan B, mais Félix Tshisekedi azosala populisme au sommet de l'État. C'est-à-dire? Chef de l'État azozwa badécision moko mpo asepelisa bato, bato bamonaki na prometaki e na réaliser. Félix azoconfondre militantisme au sein d'un parti politique na kogérer république. Félix a décrété nanu état d'urgence wana na respect ya constitution te. Constitution na biso, il y a aucun article ya constitution oyo eloba nyonso. Baarticle ya constitution ese complétaka. Mais à respecter ndenge parce que il avait fait appel na deux présidents de deux chambres déjà. Papa, wana eza article mosusu, mais soki otangi article 119 ya constitution, ezolobaka c'est le parlement qui autorise l'état d'urgence. Mais azalaki na deux présidents déjà. Il faut congrès nde autorise. C'est en congrès. C'est le congrès qui autorise, mais Félix a respecté eloko wana te. Yango azoloba Félix na banda koloba eloko depuis Tshisekedi accédant na pouvoir ke Tshisekedi azwa temps ya kotanga constitution te, azosala makambo, azorespecte constitution te. Lorsque obandi déjà makambo na yo, bafrançais baloba, lorsque les prémices n'est pas bonne, la conclusion ekozala kaka sera mauvaise. Nde eza ndenge Félix azogérer mboka, azobanda makambo mabe, yango ezosuka mabe. État d'urgence oyo Félix a décrété na partie est ya république, toyebi ke lorsque badécrété état d'urgence, eza basoda nde bazwi makambo nyonso na maboko. Patrouille eza police na militaire nde bazopatrouille aire nyonso, mais ozomona bapolicier bazosala patrouille na bamilitaire, mais ba ADF bakoti, babomi. Wana okoyebisanga ke parti wana eza na état d'urgence. Yango ndokomona yango mpe flou wana eza nino juste. Mais Félix ayebi makambo azosala te. Félix ti lelo aza kaka non. Mais na sommet de l'État oyeba makambo osala te, mais tu voulais vendre tout un pays. Sika nayebisa bato. Zala no micro nano. Oui. Éclaircir bato. Félix en étant marionnette de Joseph Kabila, non préparé à accéder au pouvoir. Non, peu exemple moko. Dans chaque république, c'est l'intellectuel, l'élite qui crée des concepts. Au concept du Fatshi Béton, c'est l'homme de la rue. Mpo soki moto amayele anga aloba Fatshi mabele, poloso ekobota. Oh, na beto ebotaka. Na beto ezalaka na babeto, ezalaka na baparasite, basinga courant eleka mpona koinstalle ndako, babarre de fer, bafil de recuit. Mais mpo bato badéveloppe mboka, bakotonga na mabele, bakolona na mabele. Même Bible elobi: "Je vous donne le pouvoir de transformer, de retransformer la terre." Mais ce que bino bwana président béton, a béton eloko eproduisaka eza te. Donc ça veut dire lokwa bwana béton, bosana mama biso tuno o état de siège, état de Barumbu, état de kinini ekosala eloko te. Félix décret d'état de siège, Félix acritiqué Kabila. Kabila ke Goma kolongwa avion, Kabila ezomata, babomi bato kuna. Mais Félix bazoboma te mpo ya longwe. Yo ozoloba mabe, on tue que pendant Félix aza na Goma. Pendant le 3 semaines oyo ya sali. Aza sincère. Na Ituri. Ayebi mamu na oloba. Félix ayebi, pendant qu'il était là-bas, on continue à tuer. Mais il a félicité comme les FARDC, ça, ils font un gagné bon travail. En tout cas, vraiment, c'est bon. Il y aura chef de l'État, non seulement informé, mais il peut Congo. Territoire, le rôle ya Beni ya moke, bekoza na 20 villages. Mpo ndesi bakolobaki alobaki. Mpona alasaka Félix mamba oloba ayebi neti territoire ya Beni eza moke awa. So territoire ya Beni eza na 20 villages, seke Masisi ezala na combien? Mais ndeko Merlin, bandeko mosusu bakoloba, omoni ndenge makambo ene esalami, bakoba eza complicité, bakabaki non. Eza complicité. Bakolakisa ye ke c'est nous. Te, régime eza régime ya bamatere ya balabala. Tika ndeko na nga Joel ayebisa. Joel, continue nanu. Ndeko Jimi, yango nazoloba, ntango Merlin alobaka eza régime ya baamateur, Tshilombo et ses amis et ses copains baye kosala amateurisme au sommet de l'État. Papa. Tokoli biso nyonso, tozala baamike, toyebi nde bakoko na biso babanda koloba: bakangaka soda awa te, soda bakangaki awa. Nde balobaka bakangaka soda na nsima mokongo te, fo kanga soda ozotala ye. Mais Tshisekedi afandi, azwi sentiment ya kolobaki mafia eza na armée. Ntango yo oyebi ke basoda bazo, c'est très grave. Ntango oyebi ke si déjà l'armée eza infiltrée na mafia, donc comme conséquence armée wana ekosalaka eloko moko te. Ntango yo oyebi ke armée, mafia ezosalema ya koleka nyonso na mboka, ezosalema na armée, banda seke oyebi bamafiatere wana na armée, il faut osala nini? Il faut kanga bango nyonso, tie bango na prison. Mais Tshisekedi alobi na ye e afandi na ye, et après 2 3 4, une semaine, alobi soki bapatriote solo baza na armée. Tshisekedi azokosa nani? Tshisekedi azokosa nani? Tozokende wapi? Tozokende, mais nazoyebi biso, cordon Jimmy, mboka eza mal géré, mal géré. Slogan eza na monoko état de droit, slogan eza na monoko le peuple d'abord, mais bazotekela biso soso, carton soso 10 $ na Facebook. Bajeep ya banona ya ba lelo tokoloba ke il y a plus de nde balobaka le peuple d'abord, eza le ventre d'abord. C'est le ventre d'abord. Soki olingi to baexemple eza légion. Bakangi un conseiller ya chef de l'État ake konégocier contrat ya diamant au nom du chef de l'État. Monsieur Lobo, si je me trompe pas. Bazwi monsieur wana, bakene bamape, ake prison ya Makala. Après 2 semaines, monsieur wana bima. Azalaka wapi wana? État de droit, totika baaventure. Si Kamerhe est aujourd'hui en prison, Kamerhe aza na babiloko asalaki ya mabe, mais ndenge bamemelaki dossier ya Kamerhe, bapolitize yango. Biso toza bato ya liboso babanda kosengaka batia Kamerhe à la disposition de la justice, mais tobanda kosenga na affaire 15 millions. Oyo ya rétrocommission. Oyo ya rétrocommission, redevance pétrolière. Yango wana mpe ezocontinue ti lelo. Eza na dossier ya 12 millions de dollars oyo ndeko Merlin adeposa plainte, oyo eza plainte. Oyo ekangisa mpe ndeko Merlin. Plainte contre madame Akasia Bandubola et consort, oyo na ba IGF bazo apparaître na kati ya dossier wana. Wapi lisusu? Mais papa, ntango badétournement ezosalema, yo motu oza censé ya kodénoncer, oza complice, osala nini? Tu dois te taire mpo mibomba yo moko. Mpe nazoyebisa bino, état de droit na le peuple d'abord eza slogan moko toza. Lisusu IGF kosala au service d'un individu. Papa, asalaka au service de qui? Nayebi te. Alingi eti azosala au service de qui? Papa, dans un état de droit, dans un état normal, là où il y a des hommes normaux, inspection générale des finances qui appartenir na présidence te. Eza ministère. Eza eloko moko il faut ezala na ministère ya finance, mais na inspection générale des finances. Ezalaka nde kuna ndeko Kabila nde akendaka nango. Mais ça prouve à suffisance que nous sommes dans la continuité de la Kabilie. Ah. Eloko moko ete changé. Lorsque tobandaki kofustige makambo oyo banda koleka sous Kabila, tozalaki na besoin lelo changement ekota. Ntango inspection générale des finances sous Kabila ezalaki na présidence de la République, ntango tokritikaki gestion ya régime Kabila, tozalaki na besoin ya régime oyo ekoya après balongola inspection générale des finances na présidence, batia yango na ministère ya finance. Mais lelo inspection générale des finances ezocontinue kozala na présidence point. Tosala soki déshabiller Saint Paul pour habiller Saint Pierre. Papa, tozwi kaka mutuka moko wana, bochange chauffeur. D'accord, merci mesdames, messieurs. Je crois bien nga mpe nakoba makambo oyo ya ososo kokita boye, ndenge ndeko Joel alobi. Wana biloko ya Facebook. Ezaka na Facebook. Dei bayise so bawarrior boza wapi? Bawar nini? Bawarrior. Baventriote. Oh. Baministre ventriote, baventriote. Oh my God, OK. Conglomérat bamédiocre. Bato wana baaccéder na bafonction wana mpo na baintérêt privé, na baintérêt ya baparti politique na bango. Ah, ce sont des ventriotes. Tozoboya politique oyo, ôte-toi pour que moi je m'y mette. Donc politique wana nde tokoboya. Vous nous avez promis lelo saka loso wapi? Dollar yango 21, 21 quelque part autour sur 20. Tozoyeba te tokokende wapi. Ndeko Merlin, tozwa eloko esalaki mwa polémique sur la congolité. Ndeko le candidat malheureux il y a 2018, Noël Tshiani Mwadiamvita, alobaki par rapport à pouvoir verrouiller nini wana, mais bon, il était mal compris. Bato ba s'acharner contre ye. Tomoni lelo comme l'actualité lelo nde totika yango na en complicité na ndeko oyo bakobenga Mpululu, azali député. Mpona bakende yango na parlement. Yo moni bongo ndenge nini? Nani aketika yango? Ndeko Noël Tshiani bakende na pululu parce que celui le député. Député kombo Tsingi Pululu azala. Tsingi Pululu. Te, nga nayebi ye te. Oyebi Tsingi Pululu te? Nayebi ye te, namona ye te na parlement mpe azazwa liloba. Nayebi kaka 449, 499 député. Ah. Nayebi député kombo Tsingi Pululu te, fo elanga liste mpo oyo edenga. Bon. Avis non mpona loi congolais te wana. Sikoyo moto amemi yango aza député te. Ekomi kuna ndenge nini? Mpo nga nayebi Roger Nsingi esi alongwa na assemblée provinciale, azalaka mpe sous député te, awutaki boloko, afandi na ye. Bakezwa Roger Nsingi amema. Te, wana sikoyo Roger Nsingi te, wana Nsingi Mpululu. Azalaka mpe député kombo Nsingi Mpululu na Congo. Oyo azali. Nsingi Mpululu, parmi les 500 députés. Te, faut na vérifier. Soit ba créer sikoyo. Okoboya mabe. Ozali likambo na ye? Te, nakoboya te, mutu nayebi te. Okondimisa nga mutu nayebi na makasi. Nayebi ye te, nayoka te, ba député balekaka na perchoir bazoloba. Siko nga na namona mutu kombo Kasi ndeko Noël alobi loko aza député te, a passé par un député pour na akende nango. Omona aza kulutu na nga moko bo ayebi ngai. Bimisa biloko mema ngambo. Nalobi boye, député alekaka na perchoir. Tanga alobi bato bamoni ke député ye wana kombo na ye, par exemple ndeko Jimmy. Ko député to tanga alandaka ba plénière nyonso, non namona place député ya bongo ake koloba te, nayebi ye te. Bayebaka député na musala azosala. Eza kwa sotuni nga mutu moko neti, nani, ko, mo, azalaka na scène, azalaka kotambola na papa Molière. Akoma pe soki député nayokaki. Eliezer? Nayebi ye te. Oh, obosi Eliezer? Te, nayebi ye te. Nayebi ke journaliste kombo Eliezer azali. Mais député te. Député kombo Eliezer nayebi te. Bombaki Mukebayi. Te, Mukebayi nayebi te. Azalaki journaliste akoma député. Ah, d'accord. Wana kaka po bozalaka na ye nde okoteli ye. Te, kokotela te. Bon, loi Mpo namoni Mukebayi loi ya congolité, avant de passer sur le bayebaka micro. député na mosala, Mukebayi asalaki motion. Bon. Question orale avec débat contre Gentiny. Moni mosala député. Ezala ya lukuta, ezala ya solo, ezala ya forme nini, asalaki yango. Ok. So, ba- Loi sur la congolité wana, mpona yo, omona ngo ndenge nini? Ngai, loi wana, nakolobela yango mingi te, mpo eza loi ya bondoki. C'est-à-dire quoi? La République est... Moni tovandaka, tozalaka na non-état. Congo, ce n'est pas un état. Juridiquement, to bato wana état, mpo eza na président moko boye, Eza na gouvernement. territoire, eza na nini, ba- Mais état eza te, le président afandi awa, babomi awa. Dans aucun état. Parce que supposez que à 500 mètres carrés, un chef de l'État ou à 1 kilomètre carré, c'est sécurisé. Quand on tue à 100 mètres du chef de l'État, c'est grave. C'est que nous ne sommes pas dans un État. Même lui-même, Tshisekedi est en danger. Parce qu'on ne peut pas tuer à 100 mètres carrés du chef de l'État. C'est supposé qu'il y a des barrières, des barrières, des barrières. Mais dans Goma, Félix Azana aza vivant na akufite. Soka bia yambola, royebisa biso mamba moni. Toke na Congolité, okoti wana Nazo kende na yo te. Oui. Nazolakisa yo ntina ya Congolité eza mabe. Omoni nde bazoboma pembeni Félix Tshisekedi aza mokonzi ya mboka. Ça veut dire toi na non état, même le chef de l'État n'est pas sécurisé. Quand on tient à 100 mètres, donc dans peu d'état ba atteindre eh. Combien de fois Félix a voyagé na batune ba avion batune zo panza? Liboso ezalaki ekwaki na Sankuru, turu kaka na ekwei na Bukavu. Kaka ba avion ya batune. Qu'est-ce qui prouve qu'il est en sécurité? Donc l'État est fragile. Nous sommes dans un non-État. L'État n'existe pas. Il faut commencer par recréer l'État. Pour que l'État, tant que juridiquement, c'est dans le texte. Ah, mon Babi, Premier ministre Azalaka. Mais quel est le rôle du Premier ministre? Quel est le rôle du président? Quel est le rôle de l'état-major? Quel est le rôle de l'inspection générale de la police? Quel est le rôle de la justice? Ça, c'est, ce n'est Tant ba rôle ane yebani ba osama, ça, c'est ça un État. Ah, toi, nangote. Et plus grave, vous prenez un gars qui est en conflit avec, en conflit conjugal, en conflit avec lui-même, en conflit avec une nationalité, aïe na loi. Mais non, c'est un Américain. Ceux qui sont belges, ils ont tous l'élection, ont été ingérence. Mais un Américain vous amène une proposition de loi, bon, mais mieux. Dans le pays, Saint-Rome, même la loi, Jordan akoya na loi, nani Kobe Bryant mpe à son âme akoya mpe komela biso loi mokolo mosusu. Donc mboko ekomi moto akofanda na États-Unis, Noël Tshiani c'est un Américain. Soki atie tembe, naloba yango na baémission nyonso, j'ai des éléments, j'ai des preuves. Jour afungola monoko ndenge arépondre nga, je vais mettre tous ces éléments sur la place publique. Otelemisa minduki, ndeko Joa. Donc, sikoyo Nsingi Pululu, nayoka Bon, un député. Te, député, nayokaka mutu moko aza kolobaloba kozala candidat président na kala. Nayebi te so akoma député, parce que c'est pas quelqu'un qui a la capacité d'être président peut se retrouver député. Au moins ka poste na deux niveaux azwa te. Nsingi Pululu aza lokola babasi lolongo. Na ndenge nini? Bato baokosa population. Nsingi Pululu reçu par Kabund et Mboso mardi. Soki atie tembe, je vais donner des preuves. Tu as des images? Nayebi so soki bafongoli monoko bango misato, Kabund, Mboso, Nsingi Pululu, natie baelema bayebi. Nsingi Pululu mema yango. Na tokotya yo DG te, bakotya ye PCA. Ah, donc toloba. Donc omoni Félix anommé bato na baentreprise, 17 entreprise. Nsingi Pululu, selon bakabu na Mboso, il va se retrouver PCA. Po PCA aza likolo ya DG na DGD na DGA. Et pour ça Nsingi Pululu Donc bamanipuler na eloko. Bamanipuler te, c'était coopérer. Azanga nde place ya kosala boutique na place ya kotekaka bapantalon. Mais aza na baekole, hein? École, ba école batangisaka nini? Aza na baekole na sikoyo bana semba obongo vraiment ba même efali matoko ayebi yango. Quand le promoteur est amateur, c'est que les enfants vont apprendre là-bas, c'est quoi? Donc vous vous confirmez que quelque part aza poussé par Kabund na Mboso, po bakende yango. C'est un corrompu. En fait, c'est un criminel contre la République. Donc le procureur général doit s'occuper de ces messieurs-là. Asali atteinte à la sûreté de l'État. Il veut fragiliser la République, diviser le pays, balkaniser la République. Je vous assure, cette loi va diviser ce pays. Nous ne sommes pas d'abord dans le niveau de ça, biloko wana. Il fallait restaurer la paix, restaurer la justice, la dignité de l'État, s'organiser, que le pays a posé ma borne de sécurité pour la République. Donc ils sont allés du côté de la plaque. Nyonso wana, c'est Félix, par la volonté ya kozala bacandidat oyo bakoconcurrence na ye te. Donc c'est une manière ya koécarter déjà. Félix ayebisaki basénateur ya Union sacrée, bon, ese boni loi wana nalingi te mpo ekopanza mboka. Comment il est là? So azali na beni, bango bazalaki informé te. Bon, omona mpe ye azalaka mpe, amona aza mpe informé te. Okomona boye, mais nga koma obanga Félix mosusu, mama Denise azalaka mwasi ne te. Ah, très bien, très bien. Merci. Ndeko Joël, comment expliquer un Américain a une loi moko boye, mais un député congolais a appuyé yango ndenge ya lobi, appuyé yango? Comment vous réagissez?